Baike na opposition baboyi elonga ya president Denis Sassou Nguesso na ngala ya yambo na 88,57% na maponami ma mokonzi ya mboka. Mathias Nzon alaki kokende na cour constitutionnelle eye esengeli ye ndima maponami mango. Guy Brice Parfait Kolelas oyo akufaki na butu nsima na maponami azwaki nde 7,8%. Mbulamatari ya ekolo Congo democratique esengi na bakonzi ba Zimbabwe kotala soki general John Numbi azali kuna pe kozongisa ye, elobi ministre molandi ya misala mya bosembo Bernard Takaishe. ONG ACAJ esakolaki ete general John Numbi oyo atangama na bobomi ya babundi ya makoki ma bomoto Floribert Chebeya na Fidel Bazama akimaki mboka uto koleka mposo mibale. Mikolo mikomi kotangama yambo na bosakoli suka na Ebola na Butembo na Nord Kivu. Bilembo bya bakoni ba suka bimonisaki te bokono bwango uto le 21 mars 2021, kasi esengeli kozela mikolo 40. Corée du Nord emeki ba missile ekendaka mosika mingi te mbala ya yambo uto Joe Biden azwaki bokonzi. Washington elobi eyebi yango kasi ba missile yango ekoki kokende mosika te.